Bonjour, bonjour les peuples de Dieu. Aujourd'hui, nous allons faire une nouvelle vidéo avec Agnès Achida Mababa Liboma Nayesu. Vous la connaissez déjà et vous aussi vous me connaissez déjà. Voilà, je vous souhaite une bonne vidéo. Connectez-vous, mettez des commentaires, mettez des pouces bleus. Voilà. Aujourd'hui, nous allons parler de Monsieur Mazinga Moro, qui a détruit notre maison, qui a détruit le salon, la cuisine, les toilettes et les chambres, et nos vêtements. Et aussi, maman Agnès avait acheté une belle voiture. Il a détruit aussi la voiture, il a mis les seins dans la voiture, dans les quatre coins des voitures, les seins dans les portières, les seins dans les lumières, partout. Il a détruit notre famille. Voilà, je vais vous passer maman Agnès, elle va tout vous expliquer. Bonjour maman Agnès. Oui, bonjour Grâce Lola. Bon, je vais la passer le micro pour qu'elle nous explique. Bonjour peuple de Dieu, bonjour, shalom, ba maman, ba tata, belenge, non plus sabina bambote, nga ilboma na Yesu mama Agnès Mababa. Donc, tozo ko baka na okumisa nzambe ya biso azanza mabomoi. To banga nzambe azanza mabomoi, nzambe alakisa mutu pamba te. Chapitre na pesa ki bino ezalaki na baki to okuma tina 10. Na nyonso nde na linasa la conférence de presse nde ba BBC nyonso mokili na muini satana. Nzambe aza bomoi. Nzambe asalaka. Bo mona ka mutu liboma boye mutu aza liboma te. Mutu alo ba makambo voma oyo salami. Yango mutu pe azolo bango monde anti ba yoka fuma na ba baza pe ba yebi makambo te me ba yeba baza mayele. Parce que ndenge sali na ngai ko sala pe na kati na bino ba mama na batata. Parce que bata mokili to lingani te. Boyebi déjà titre ndenge makambo Monsieur Mazinga salaki na kati ya ndako na ngai azalaki producteur na ngai te mais ye oyo asali na ndako na ngai yebi yango bien. Na oyo asalaki na ba toilette na ba cuisine tout. Na ba toilette. Na mususu na keso ma voiture na ngai. Na somi voiture na ngai na bisika na fana na ko fana na gare yango bisika na biso na côté bisika nga na zalaka te. Ko biso côté ba contravention. Donc na inoti on a maison al fond ndenge za kuna donc ndenge soma maki pe kuna donc na tiré on pe na maison al fort. Mokolo voiture o atekela nga bibi mais osomi voiture depuis kala mais il faut longola ngwa parce que les autres ça ba contravention ebele. Nga pe na bi bon a pe na zata na mokana mo na maboko te siko na okuma ndeni pour na déplacer place comme maison al fond ndenge za la police ebele. Comme tant na somba ngo mutu mo ka yeba te na même ate copain bananga peut-être bananga ba yebi mais siko mokolo na tamba zo tumisanga ki na longola bisika ezalaki wana na garaki comme umeli bisika wana mingi donc na longola fati bisika wana na bengi Monsieur Mazinga ye na biso ko etenga lo demarenga voiture o longola koto o zulukilanga place nzambe na lobi na ndenga nzambe na bengi alongolanga mais non ye ayi ali voiture to bo soma ngo kolonini voiture to bo enga même non voiture soma ngo kolonini ngabi wana etali o te demarenga o changelinga place mais non ye itanga démarrer à changer place a BBC ya musu atipa makila ka o ezaka na chaki na kati ya vina na toilette ati yango partout na kati ya voiture donc voiture a BBC nga sur voiture ngai na lobi ke bona ko sala ndenge ni na kili suna mukolo voiture na sumi yango talo na zo obligé na bana mundele wana azo miselanga mbongo ata ya mukeka kubenga na tika ngana moins cher parce que na ko kumba voiture na tiposo na kumbi yango esalanga maladie esalanga makamala mute ata ndenge zaka na musala nzambe na samla kana kumba voiture mais non oya sali oya cité ya lobeli na kata monoko na voiture na ndenge la kili yango na yebite na ko kumba ngote ya voiture na kana bimisi na mbongo ya BBC yango lisundinga bimisi ndako na ngai a BBC yango voiture na kana ndenge bimisi toilette na ngai ati ba makila tous les quatre coins na ba pine na côté na gauche à côté na kumbaka. Donc Monsieur Mazinga za na yebi yango bien ndenga salaki na kata na voiture na ngai aya zo bana ngo kasi kumba kaka te kumba zo ba clé kumba ngabi o yo ke gare bo ngana yekumba makasi bo ipora nini nga fana kuma ifonza mbalo bela ngai yo na pesa voiture changer nga place o ti voiture ba makila bo Mazinga o ti makila bo ipona nini na kangai ka nga photo ba peuple dit comme na ba yezati na 10e na ko lakisa bino na azo forcer na kota na voiture na démarrer ngabi na kota na voiture pona ninga na tinda ki o garder nga place mais yo ke sala voiture nga ba rouge makila bo pona nini yango makila ngo sala yango makila nini ozuka na nzoto na nga Mazinga na voiture na ngai vraiment yo kutu mwasi na yo mado azana voiture opesa ye voiture una te kufi mécanicien so yango bongisa ta au moins so mécanicien 500 akopeta 500 na mécanicien akol bataya sur mado même crédit à voiture mususu pour basala ngo déjà na monde wana donc ngapi commence na nga pareil donc voiture na nga na sumi na mbongo na nga oketi ko makila donc na nga na za madona yo
Mazinga, attention à Ngaï. Attention à donc peuple de Dieu, vous allez vraiment connecter la chaîne Ngaï. Nazo ba bino makambo vuma ezo sala mavona batamukili bato sala mbongo nanga na bimisi ya passe na sumi fachi nanga pona me mabana na bakulusu pona ke suma ba mai nanga na me maganda kunanga nandi la garage ya na maison alfort donc na bien déplacer yango mazinga bebisi yango le sonde ya bebisi ba toilette donc après la beke comme bebisi yango kande yelingai kanda pinde na Monica vraiment c'est trop la mutoyo comme ya za muta mulili ngai siko muta moyi donc siko menanga la bino c'est trop na ke so libanga munene penda na siko libanga ko libanga pena ba mo libanga na benzambe limisa ngai parce que c'est tout ba ko saka nanga boite Jésus est mo kutu nandaka papa na yeba yako changu marché asilika kipinga na silika tenga mutu pambu na silika te na zui libanga ko na zui libanga pena na chauffeur na lubi mota muli mo santé ko takati libango nzambe limisa ngai na zui libanga na ke bamba voiture na yina na parapluie liboso na beti yango penza comme puissance à mota muli mo santé la libanga na ndenge bebisa ki voiture na ye na yibite soka kosi kuna na ndako na ya kosi nini parce que bebisi voiture na bebisi mbo na sombaki donc azo luka nini vraiment peuple de mutoyo bazo luka ngana nini vraiment nzambe oyo hein donc na bina mazinga arrêter ni la bebisi voiture na soma na mbongo ebele na ko moté ngo moins cher vraiment pour na ndeka bebisi ngo pour ndeka bebisi na teknika mutu na peka ozala malheur na tinga ni kasala na ngai mazinga na bia azal na kimia so za na kimia te na ndeka na monde na zo keno komisa nga komo na monde na yo zo mona ngali sute na biloko na ngate na biloko na ngate pour na ba na yo biso na yo e ko na 10e épisode parce que ndeko ko motaki na voiture na ngai na ndeko ko motaki otaki nga na nzoto otaki nga na ndako otaki nga na bilamba otaki nga na papa otaki nga na ba toilette na ba cuisine mazinga nzamba libisa yo wana ndenge na bomi voiture na parapluie na voiture na liboso ata oki na Peugeot toki wapi yanga ndeko biso na mbongo na ngai ya pasi saki mbongo na ote mais na ko banu bomo ka ba voiture na yo po biso na yo ndo selinga na molili ngai siko na moyi no beno beto pena na moyi na ndenge na zoki lunette mususu tana na siliki bongo na boto lunette mususu bande ko na ngai donc vous allez collecter la chaîne Agnès Mababa ba peuple de Dieu vous allez collecter la chaîne Agnès Mababa parce que makambo bozo mona makambo eza makambo sangana te ba lukinga na butu bazuinga te comme si ba lukanga na biloko na ngai na sombi na mbongo na ngai sikoyo mazinga zo lingo saka na ngai ozo saka na ngai yo de nani yo nzambe na nga vati na nga na sombi na pasi oke na chango ba kilani ngo chaki na kata toilette mazinga yere na butu na moite do makala moto na mutu nzambe na nga zo jijoyo nzambe na nga ko jijoyo na za madongo na te aza vati na kukufa obongisaka nga na za mutu moko nzambe asala ngai na za princesse na za mutu me na mokila te na mutu nzambe akokisa ngai mais soko zo takinga na nyoso zo luka ngai okoswanga te parce que puissance mota molimo santu installa nzoto na ngai installa vie na ngai boko takinga ezwanga te botinga malade ezwanga te malade nzoto na ngai sima malade te nzoto na ngai pe ezwanga nyoso boko sala mabete po lukinga mingi yo lukinga oswinga te tika arrêter mais si on continue si on coupe fouté bako mona na gare okuma na gare maison il faut liboma kolinga te ko takinga po kuma na gare maison il faut liboma ubi pisika na tsayi voiture na ngai obebisi okuma liboma bisika wana mazinga il faut arrêter la comme Yesu Masia libérateur sauveur Jésus na beleli nzambe ya za donc peuple de Dieu boza la collecter na china nisma baba banko ba susi ai mama monora bebe ai mama banko ba susi ai mama banko ba susi ai mama monora Jésus ai mama banko ba susi ai mama monora Jésus ai mama banko ba susi ai banko ba nzambe na ngai bazo sala susi na nzambe na ngai oye ba ko sala nga mabeta ngo nyosa biloko na mbongo na nga pasi mazinga yele na butute na bana no bebisa bana mo boti na mado bebisi bana bebisi bana ba Christevina ba Christopher yoza muto yo vraiment mutu na ye todi tuna mitu abataba o bomi mazinga osuki linga joza na pe oza retraite non tranquille o lege na 94 comme na ngobi na 95 ozo pao mazinga na ngate bande ko ba des soins ba kimi yo na moi c'est des soins o lingo lia moi c'est des soins na musuzo chaba ko ba fou oya sergio comme ça moi c'est batili boma yo ndika ka yo ndo ningo sala nyoso wana do mo ninga yo comme ça ndi angisi liboma ngai oyebinga mazinga donc arrêtez bande ko ba des soins ba nyoso wana o ningo comme ça moi c'est liboma comme ça kuto moi c'est liboma ya ndo ningo comme ça ndinga Agnès Mababa oyebinga bienté donc naza ya nzambe il faut arrêter ngana ba peuple de Dieu faut baza mayele osome camion yo tina se yo machili kolo lali kuna na buto ebite nana ngwa me camion ndenge mazinga ngasa na camion na ngai abebisi bisa tima kila pota na rouler na kufa